www.congofrance.com. www.congofrance.com. Merci. Et vous tous ceux qui aiment bien sûr ce travail que nous sommes en train d'abattre avec beaucoup de difficultés, mais nous sommes là que pour vous servir, mesdames et messieurs, vous tous qui aimez Franck Stemaï Dissouka, votre humble serviteur. L'audience concernant l'artiste et musicien Fiston Saï Saï. On ne peut pas favoriser bien sûr le viol. Le viol reste le viol et on condamne. Mais on ne peut pas aussi tolérer tous ces mensonges, bien sûr, qui entourent bien sûr nos artistes ou encore nos célébrités. C'est pas bien de mentir s'il faut dire la vérité. Mais pour ce qui concerne le viol, nous condamnons avec force. Moi, je condamne le viol parce que j'ai des petites sœurs derrière moi, j'ai des grandes sœurs, j'ai aussi des mamans qui doivent bien sûr être protégées. Voilà pourquoi je ne peux pas tolérer, je peux pas aussi encourager le viol. Si ça, ça y a violé, oui, on attend que la justice puisse trancher. La justice qui va se prononcer bien sûr le 5 mars prochain. Ça sera condamnable, oui, on va accepter parce que la justice a dit. Mais on ne peut pas tolérer aussi ce genre de mensonges, c'est pas aussi bien. Voilà pourquoi nous, nous sommes là en train de suivre à la loupe. Hein, à la loupe, nous sommes en train de suivre tant que journalistes et nous vous donnons, vous aussi qui êtes à l'étranger, les informations. Vraiment épouser la source. C'est mon travail, je suis en train d'épouser les informations. Je viens moi-même traiter et puis je diffuse l'information avec beaucoup de plaisir. Nauti prison Makala awa, awa nazoloba bino dans la frontière entre Selembao na Bandalungwa, Kimbondo yango nsima na ngai awa. Donc nauti kuna nazolandela malembe malembe. Mingi baza koloba loba, baza ba jaloux, baza ba complexé parce que ngai naloba makambo pamba te. Bolandaki duplex asalaki en direct ya prison Makala, asalaki duplex samedi kaka ntango osalisa sisi kosamba boye. Tomoni ke baavocat na bajuge bakende kosala enquête ti na réseau téléphonique oyo babengi Vodacom. Mwana wana asalaka signe blanche na mikolo eleki awa, akendaka na perte de pièce na ye. Année oyo mwana nabotama ezali 1994 et non 1998. Donc ce qui veut dire mwana naza na 21 ans au lieu de 17 ans. Toloba so nini? Ngai te, bakende kovérifier et puis kuna bavérifier numéro asaisai soki ebengaki mwana wana avant, pendant et après le viol, emonana te. Toloba nini? Donc nyonso toyaka pour nazo transmettre nde information, c'est mon travail. Bokomona avocat jamais asima micro na koloba. Avocat asisi kuna koenquêter, avocat asisi kosamba, bajuge baenquêter, biso tozwi information, tomemeli bino. Kozonga na nga bona kozonga banda lungwa naluka area de Chipamba po to continuer mosala kaka ndenge ezalaka avec beaucoup de plaisir. Nakutana na baartiste comédien, président Eric yaka nanu, ye aza scénariste, hein? Voilà, bien président, ça va? Pepele pepele. Voilà, nakutana nakotika oleka ndenge wana te mponga nauti na prison Makala. Voilà, kaka makambo nde eza boye ya collègue na bino Fiston Saisai. Toza continuer kotransmettre message na bandeko baa libanda mboka mpo baza vraiment baza na besoin information ndenge makambo eza kokenda. Bon, omoni baréalité ezoleka na mboka na biso, eza mpenza bato ya poto vraiment faut bacomprendre, faut toexpliquer bango mpo balibanda awa mambo aka baviol ekomi kaka boye. Famille moko bakoyokana, batali mutu moko baza mona mwala, bacréer mwa système, ntango bacréer problème wana mpo babimisoka bambongo. Likambo asalisa eza mensonge, donc eza scénario monté, vraiment bacréer yango bango moko. Scénario papa akwa parce que bafe ezali. Bafe nyonso eza lokuta. D'abord yo tozalaki no na Makala kuna, expert ya Vodacom abini mwana nabotama na 94. Non seulement ça, baluki banimero oyo numéro ya Fiston Saisai na telefone ya mwana wana, bapele soki ekotaki ye numéro ya Fiston ezalaki eza te. Do eza bamensonge, donc basaleli ye kaka kabale moko boye mpo bakweyisa ye. Donc mensonge, mensonge, mensonge ya bana poto, lokuta. Donc masala biso asali rien, bacréer problème et puis soki bon nayebi te, me nde tomonela mpe problème wana, omona mpe mosusu bato mosusu bana basima nango. Donc eza Si baoloba bo, il y a une main noire derrière ces problèmes. Oui, parce que na ndenge ekendeli vite ndenge wana ti ekóma na baprocès, donc seke eza na mutu moko aza na nsima nde aotindika eloko yango. Mais malheureusement mpe Nzambe comme alakaka kota bato ya bien, esali ke Makambo yango esimbi te. Mais to comprendre te, bino bacomédien bokomi mpena boza soude makasi, parce que mama Saisa, tomoni bino mobiliser, bomarché, bapoint de presse par-ci par-là, et puis na Makala boza kozanga te. Qu'est-ce qui se passe? Parce que vraiment, na monde na biso culturel, c'est pour une première tomona makambo boye. Parce que tocomprendre ke bazolinga basali baartiste comédien, ekoma mwende likambo moke. Artiste comédien, non seulement ça, à part ça, esai bamasa biso misu mpe baleki na bamambo wana oyo boyebi. Phénomène Sobe. Donc tolingi so eloko wana te, bati kosali baartiste comédien. Yango moni mwa solidarité, totie na badivergence na biso mopanzi, tosangani mpenza to affronte bato nyonso bakoluka bakwesa biso na ndenge ya mabe. Tolobi te ke toza na mabe te. Soki mabe ezali, bato bakocritiquer, bakojuger. Soki esengi ke bakanga, bakokanga. Mais soki toza dans les bons et ke moto aluki asala biso mabe, en tout cas tokotikela bango tan te. Donc en résumé, yango wana. Voilà, nakozwa temps mingi te, mais président Eric, Saisa babi audience ya suka eza le 5 mars, ndenge camp ya baplaignant esengaki, bavocat ya famille basengaki. Okoloba ni papa bandeko baotala biso le 5 wana? Est ce que vous avez mobilisé? Vous souhaitez avoir quoi ces jours là? Bon, le 5, en tout cas, bato bazolanda biso bayeba ke eza dernier jour oyo tokende mpona baverdict et tout consort. Donc résultat eza positif côté na biso. Donc Saisai azobima wana, kutu bobangela yango te, azobima. Mais tosengi kaka nde bino bato baya libanda, bato botala biso, bosoutenir biso enfin que makambo ekende kaka bien ndenge ezokende boye. Nayebi ke ozono pression okesala mosala mo, bastaff bata ofandisa rapidement mpo occasion bakata yango te. Wana ezangaka te, stema stema wana ezangaka te. Bato tu balingaka Erik Dimuka, bafilm ezoya, botala kala te. Et puis toza na Batista, tokoma babiloko elengi, bosepela. Mais wana Fiston Batista. Wana mutu na nga de tous les temps, donc meilleur ami de tous les temps. Puis bafilm ene nyonso botala, eza nga bascénario, makambo tu. Mais bana Poto, fo kotika mwa badédicace esalaka bien. Na France toza na Ester Kiese, mutu na nga de tous les temps. Na Angola toza na Dede Malula. Merci, merci beaucoup, président Eric Dimouka. Natiki peut continuer boulot et ça l'inga bien. Merci, c'est moi. Ouais. En tout cas, mesdames et messieurs, vous comprenez. Alors, en dehors, président Eric, na côté na Makala bonamoni, artiste moko boya yaka na mignon, il y a artiste ya la duchesse. En tout cas, topesi mpe mbote, nakopesa bambote ya baduchesse. Nakuti kotala président na ye mpe Fito Saisai na kati ya prison Makala, mais na kati mo tofilme eza te, eza bafilmaka te nata prison. Boyebi yango, tobimi kaka libanda awa, towana Selembao, ekotisa libanda lungwa. Donc nazolala te, nazosala mosala mpo mingi bazoakize ngai d'être pour Saisai ye contre la fille, et nazo koencourageaka, naobandela koencourage jamais viol, nakoencourageaka yango jamais. Eza eloko faut kocondamner avec force, mais lokuta nde toza koboya, surtout na kosali baartiste ya mboka na biso. Ozalaki nango Michel Boheri to Gou, ndenge eza normal. Loko ezaka Saisai, mo bakongoli tala biso ka bizarre. Loko nalobela Saisai, ah, pour Saisai, naliaka Saisai te. Botaka nde naza boye, Frank Stemai, nazwaka salaire na Congo France. Je suis dit Pumba futanga kitokos, et puis bamasa na nga tu bale na bamillionnaire basala yanga nazala. Donc nakozala te pour Saisai mpo na komona eloko. Non, naosala nde mosala teke journaliste. Je suis ni pour ni contre, hein, naza juste au milieu du église planté au milieu du village, c'est comme ça. Alors mignon, namoni yo, bonjour nanu. Ouais, bonjour Stemai. Boni santé? Ouais, ça semble aller. Ça. Ntango ntango boye totala Fiso Saisai, kanda ngo nini? Bon, kanda vraiment eza makasi. Yoyebi biso bacomédien, toza bato oyo topesaka la misusu mwa pe mwa kimia na mboka, place bato mwa mbula ngani ya liso oyo baotala biso, bazwaka directement baplaisir quoi. Koyoka sikoyo makambo oyo oyo eyeli biso, ekweli biso, vraiment tozose soucier nango makasi. Esali bien te. Yango vraiment tozolandela yango vraiment à la loupe quoi. Donc dès que tozokende, toza wana présent. Sikoyo tosala nini? Otala sese otikeli damas, tosala nini mpona ntongo boye? Ezalaka te. Ye kutu nde ana mposa damas te, yango te nde vraiment eza nango besoin. Présence na biso kaka nde epa na ye eza important makasi. Kotia vraiment, pardon, kosangisa loboko na likambo na ye, vraiment nde yango eza important quoi. Kosoutenir ye na présence oyo tozosalaka nde yango eza important mpona ye, ke badamas wana azozanga yango mpe te. Voilà, sikoyo tolandaki biso so verdict ya semaine dernière, ezalaki samedi passé. Tomoni ndenge elekeli déjà. Président Eric déjà aleki awa, alobi ndenge elekaki mwana wana. En tout cas nyonso baverifie na Vodacom, baretrouve yango te. Appel asalisa etikala kokɔta te. Age ya mwana na 98, lokuta, eza nde 94 au lieu de 17 ana 21 ans. Alors yo, tant qu'artiste comédie, olobi nini? Makambo vraiment ezosala pasi, ezosala pasi. Toza ba artiste ya mboka oyo neti président Saï aza star, aza star, azosala ya minene mpona mboka na biso Congo. Je crois bato bayebi ya koinventer te. Kosala scénario makasi ndenge wana mpona star ya mboka na biso, vraiment azala place, ase retrouver place, ase retrouver wana, vraiment esali biso mpasi. Makambo, je crois stema yo tozala na yo, tozala na parquet, tozalaka na yo na prison, olandela makambo de près, omonake no eza nango vraiment bablague, eza bablague. Donc scénario kutu ye mosusu te, eza blague. Motu moko avandi, acréer comédie na ye mpo asekisa bato. Vraiment esala bien te, esala mpasi. Soki moto amoni ke azali na problème na Saisai, fala alukela bandeye mosusu ke kotya ye, kosalir ye. Moto aza responsable na famille na ye, na bana na ye. Otali nano teke mwasi nde mpele koyoka yango, osala ndenge nini? Mpe bandeko na basi, ntango bayoka likambo oyo, ekosala ndenge nini? Donc quelque part vraiment esali bien te. Fallait moto aluka alandela likambo bazalaki nango ye na ye, ke akende créer, créer, créer ti babimisa mwana. Babimisi wana, mwana wana na ye ayebi na eloko te. Mwana na ye moko nano, nga namona ke ye ayebi eloko te. Eza eloko mo eza kati nde ezoloba na place na ye. Bayebi eloko te, bautiliser ye, asali oyo asali wana. Mais Dieu est grand, Nzambe aza na ka na biso. Balobi quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Donc innocence ya président Saïsaï ekomi sikoyo komona na clair ke Là, sur le 5 oza libéré. Oh, le 5 wana nde donc azobima vraiment libanda. Je crois toza na prison, bafanfare kobeta, omonake non, tozala vraiment carnaval awa mpona koyamba ye. Oyokisa masoni. Te, toza sûr. Donc soni vraiment eza na camp na biso te, mpo azomérite yango mpe te ke azala wana na prison, mpo asala eloko te. Je crois yo oyebi yango. Ntango ozoloba vérité, bamona ke oza pour. Ok, ozosala oyo oyo ozomona, ozoloba oyo oyo ezomonana. Donc je crois yango wana quoi, le 5 vraiment président Saïsa azala libanda. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Donc je crois bato ndeko ebele aussi baa libanda, baozela avec beaucoup d'impatience, excusez-moi, lokola Fifino, hein, Fifino Saidi Anelka, ye azalaki ancien jogo, lelo akoya mpena millionnaire na kati ya France. Ngai nayaka na bamillionnaire yango. Ntango boza koyinanga boye mingi, baya koloba eza ngo mabe te, mais j'ai des gens. Pourquoi? Parce que j'aime l'excellence. Congo France, otali yango kaka rien que na page nango, ocomprendre ka yo moko ke non, excellence ezalaka yango. Frank Stema, ntango aza kotambola boye, j'aime l'excellence, naka na bato ya bien. Yango moni makambo etambolaka boko bafifino Saidi Anelka. Merci à toi, mon cher. Merci également Noël Okito Black dedans. Lui, le reste mon sponsor, hein, asalaki yango en 2014 mobimba et puis 2015. Basurprise eza ebele po X5 ezali sikoyo, surprise ezoya tour. Boyebi na 2015, Noël Okito zala kaka wana, esala bien. Merci à Fiston Bowel le bourgeois et puis vie nanga Ntombe Ngani, le vrai Real de Madrid, azalaka toujours wana. Nabosani peut-être Tane Westwood, mwasi ya kitoko waka na balare na ye, azalaka propre na makambo na ye. Tane Westwood malobaka lokola mwana mwasi bongo nde ezala. Basi mosusu bakoma koloba kwa bajo mabe. Naloba mingi te. Bambote na yango, ba gros bisous. On est toujours ensemble quoi. Na obakisaka lisuki non, président naosaka ndenge tosolola, président Mike la Duchesse quoi. Donc la ville est tranquille, donc la ville est tranquille. Oyebi ke tanke nga soda na yo, nayebi so ya mabe teke mabe mpe eza te. Donc calme eza mokonzi. Merci beaucoup, mignon. Donc ouais. Je rappelle que yaka mbongo ye mpe comédien ya Fiston Batista, toza na ye awa. Boni? Ah, kitoko makasi pe elengi fort. De tozopema do na ngolu ya Nzambe. Ngolu ya Nzambe. Yo pas Batista, pas Fiston Batista? Oui, naza na figure de star. Talaka wana, eza équipe nationale, sungaka obima. Mais nazoyebisa bamama oyo batindaka bana bao na mabe, mpo lelo lobi ekomaki oyo baminere de batika makambo wana ya bien te. Talaka nde babebisi réputation ya président Sai. Donc esala biso nyonso tu bien te baninga. Napesi bino mbote, bino to bolingaka Frank Stemai na mosala tosalaka makasi. Boza tellement ebele na babosana te. Surtout à tous, à tout seigneur tout honneur, mon boss monsieur Josué Didi Dipumba. Merci papa na Joyce Dipumba. Makambo eza kotelemaka kitoko. Et puis na papa Rolls, papa Rolls, papa Rolls, papa Rolls, bienvenue na Congo France. Babi tozwa bien na Congo France, eza kosala bien. Merci également Junior Bookson Bukasa Ampero, bonne guérison kaka mpo tosala mosala oyo ya makasi, eza kokende bien. Merci beaucoup également na bandeko tu baya kotoka na staff ya Congo France, kitoko trop, esali vraiment bien. Merci beaucoup na bandeko nyonso oyo balingaki biso na poto wana. Boza vraiment ebele, na sisa liste mobimba te parce que boza vraiment ebele. Et puis merci beaucoup au jeune caméraman Red Chipamba, le con réalisateur. Il est jeune, swag, mignon, hein, nalobaka boye parce que boyebi bana poto mokona kobimisela bino oyo bocomprendre ke nabombela bino surprise. Red Chipamba Kisungu, ye aza na ngai wana. Donc mambo etambola mingi kitoko ndenge wana. Merci à vous, je vous retrouve très prochainement, bien sûr avec beaucoup de plaisir. Au revoir. www.congofrance.com.